Nga moko papa mwana ngai oyo na ye, ngai oyo natelemi, nalingi nasukisa makambo oyo nyonso. Oyo akomema makambo oyo na justice, tokutana nga moko papa na ye. Koma mama no nani? Koma mama na nga tonti Cadette. Koma papa na yo? Koma papa na nga tonton Jose. Oyo akomema makambo oyo na justice, tokutana nga moko papa na ye. Mwana wana azali mwana ngai naboti, ngai Bruno naboti ye. Mwana na nga. Donc papa Bruno yo nde moto obota Brunette? Ngai nde nabota Brunette. Po ba misusu na porter bango plainte, na kofunda, na kosamba na bango. OK. Ba oyo baolinga kobebisa reputation ya mwana oyo, na kosamba na bango. Donc basukisa. Esuka wana. Oyo alobi ekoki. Donc soki baza na ba problème na bango, baluka na ndenge na bango, babima na nsima mwana na nga te. Nde mama ne kombo na ye Cadette, ngai Bruno. Nde napesaki ye kombo ya Brunette. Nalobi soki ngai nazalaki lokoso, nde nalingaka luka président nasola na ye. Aza bokilo na nga. Nabimile ngonga nyonso nasola na ye. Po mwana aza ni mwana na nga. Mais nalingi osala ba aventure te, naza pa aventurier te, naza pe lokoso te. Nalingi namema makambo malembe. Makambo ekende na justice te. Le linge ça se lave en famille. Donc tosolongo na famille. D'accord. Merci beaucoup. Tosolongo na famille. Ebanza London TV. Basana salite basokola na famille. Bolumbu ya ndeko na nga, nga nde naza mpona kobomba ngo. To namonaki, nazali te ngai omona yango, bato nde bamonaki bayaki kolakisa ngai yango. To balakisaki ngai yango, nayebisaki bango na bi te. Tokolandela toyeba verite soki eza nini. Mpo ngai namona petit wana. Oyo ngai nalandaki ba mi-, nayebi te mpo ba image ebimi ebele. Mais image oyo bandeko balakisaki ngai, ba misa tofandaki na bango balakisaki ngai, balobaki ke babi, mwana kasi na ngai ti sikoyo azomonana te. Ye azodeklare ke mwana Yo oyo koluka ngai, ngai naosala makambo nyonso na yo, naotambola na yo, tie mpo basaka tola, tie mpo bato nyonso. Ngai naoyebisa oyo ngai nasololaka na JB bibemba ba mama na bango, JB abebisa vie na ngai, alongolaka bazemi. Nisi ya kombo wana euta wapi toyebaka nani? Tangu mama naza na zemi, nakomaki koyebisa mama na ye ke mwana oyo fo napesa ye kombo moko tokosangisa na yo. Nde mama ne kombo na ye Cadette, ngai Bruno. Nde napesaki ye kombo ya Brunette. OK. Donc olingaki quand même omi honorer, Oui. honorer pe mama Mama na na ye. ye. Tango bando beta lisolo ya mokumba wana, tango ye mama azwi zemi, ezalaki na ba année nini? Ezalaki na ba année, ba nona, ba 96 ou 97. OK. 96, 97. Donc, soki tokoyeba mwana na abotama quand ekoki ozala na année nini? Wow. Ba mikanda na ye nyonso kutu ya nini, ya hôpital na alai nango. Mais l'heure nakendaki na front, place natikaka yango nde bakotelaka bato yango na ndako, batumbaka yango. Donc na ba makambo nde nyonso, ba, ya ba naissance, ba biloko nyonso. Mais malheureusement ebunga pe date wana so akobotama ezalaka entre ba juin boye. Donc juin 1996. Ouais, 96. OK. Alors papa Bruno, c'est vrai que tozali ko préciser que ozali mapinga. Ouais, bitumba na est. Na année nini okendaka bitumba? Nakenda bitumba na depuis ba mille neuf cent nona, ba nonante-neuf. OK. Donc natika mwana na ba 2 ans. Otika mwana ba 2 ans. Ba 2 ans. Donc toujours, on va pas le tenir vraiment à non, non. Le but otika mwana na 2 ans. Oui. Natikaki na ba 2 ans. Donc ye abota na ba nona, ba 96, eh. OK, donc yo boti na 96. 96. Na abota mwana na na, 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 na Bénédicte. Donc jusque presque na date mona Bénédicte. Bénédicte, Bénédicte, Bénédicte. 97. Hein. Donc presque na Bénédicte. OK. Donc, Ya balanda kote- na ya na kotama ba mois. avant no Bénédicte, Bénédicte azali nani? Bénédicte pas à moi na nga. OK. Hein. Bénédicte pas à moi na nga. Hein. Brunette nde aza ya na ye. OK, c'est que Hein. Brunette abotamaka na 96. Oui. Après plutôt tu as dit 96 hein, Oui. parce que Bénédicte Ba a- 96, vraiment. Bénédicte a kobotama na 97 hein. Oui. OK. Alors na kendaka fond. L'air ba soda bazokende kitona. Ngai nakendaka, nazalaka na ba est kuna. Tolongo wana, toye ti na Kitona. Tokomi Kitona, tosali nini, idéologie. L'heure idéologie esili, tokoti avion, toke Kalemi. Tokende nanu toke nanu Kamina. Tokomi Kamina, tolali, esili, tosisi na Kamina nde tokendaki na train na Kalemi. Tokomi Kalemi nde na évoluaki na Kalemi ba, tozwi bato, toke bamoba, bapepa, bapwetu. Donc na bundibundi bakote wana. Wana okobundela mboka. Mpona kobundela mboka. Na presse na obima, omela nini? Ngabi naomela sucré. Ah, yo koma omela masango, okoma na sucré. Ngabi napriaka, nasambelaka, natika biloko wana nyonso. Namelaka sucré. Nde asombeli nga Coca na Fanta, eyeli ngai, namela ye Fanta. Mais presse lokola alai nango, azobima nde tobimi na ye mwa moke. Ye ake, abimisi 50 $, apie nga: ofuta transport, okeye na ndako. Bongo lundi oyo atosola na yo na ye, nabimi mpe na ye nanga na ndako calmement, mpo namoni natikaki ye na ndako. Semaine ekoki, nabengi petit frère na nga bi: ah, toki te, babengaki nga pa mare kuna. Tokóma na ndako, tokikuta porte eza kokanga. Aza te, atie balocataire na ndako. Elekeli nga na ah, et puis nga kanda. Mais ndenge nini yabengi nga, tozobengana mpe na oyo bona okuta ye aza te. Donc mama Cadette, yo na ye bosalaki programme mpo okende siko apesa yo rapport ya mwana. Oui. Mais okomi sur place, okuti ye aza atie te. Locataire na porte na yo. Akei. Ah, mais mpo na osala babiloko bo, et puis nga kanda nde na kanda, na fanda, nayokaka bamakambo nyonso aosala ti nayemona babuzobo kaka oyo eleki. Sikoyo nde na bino ekozala boye te. Oyo eza mpe kosambwisanga nga mpe na bana na nga. Bana bayebi ke oyo ndeko na bango. Mpo ani mwana koloba biloko ya boye? Mama soki aza na posa ya makambo, faut aluka nanu papa. Nga mpe naloba mpe mpo na mwana wana. Ah, yo Ngai, mpe naloba mpe oyima- mabe mpona mwana wana. Oloba mpo na nini ntango oyoki ke mwana na Naloba, akoma? naloba mpo mama aizolanga, azwa bapapa mosusu mpo bakende alakisa bango mwana wana. Comment maman na nani? Comment maman na nga tonti Cadette. Comment papa na yo? Comment papa na ngai tonton José. Bon, olinga comment maman na nani? Comment maman na nga tonti Cadette. Comment papa na yo? Comment papa na ngai tonton José. Bon, olinga Amema bango wapi? Amema bango pai ya bokilo na ngai mpo Epai ya JB. Epai JB. Ayebisa bango ke papa ya mwana nde oyo. Mais oyo ngai moko le papa mwana naza awa. Mokolo moko te nakenda pa JB, mokolo moko te boye. Mais nayebi na motu na ngai ke JB bokilo na nga, c'est tout. Nayebi ke bokilo na ngai. Oyeba mpe lisolo ke mwana na yo ke ozala na koko moko? Oui. Oyo, namona koko na wana. JB? Mokolo oyo nakendaka, nakutanaka na ye oyo asombelanga Fanta. Namona koko wana Brunette auta osukula ye wana. E papa, bonjour. Baye papa Bruno, nazoya tosolola. Mama ne lokola alai motema moto nde alongolaki ngai na mwana ngai ya Donc problème. jour okomaki, tozonga mwa moke nsima, jour okomaki wa Namoni mpe koko na ngai. Brunette bapesi yo mpe mbote? Oui. Ayebi ke papa Bruno? Oui, abengi nga mpena papa Bruno, apie nga mbote. Oyo naoloba nyonso, Nzambe aza témoin. Nakokosa eloni eloni nawela so naza kowela nde jiba alinga omona nga mpa na ye te. Nake luka ye, nakende elela te. Mama lokola izolaki nga, amonaki azwi vie, azwa mwana. Sikoyo baoréclamer mwana, apesa ye mwana pa JB. Sikoyo mwana yango apesaki ye kaka boye sans que ngai koko na ye mpe nayebake koko na ngai eke esika boye. Mais fallait nga mpe papa nayeba te ke a koko na ngai aza esika boye. Sikoyo soki bamakambo oyo ebimaki te, ngai nalinga nayebake bamakambo oyo eza boye boye boye. Mais papa Bruno, est ce que après Te, naluka te. Ok. Naluka te vraiment, mpo namona mama acte asala déjà, namonaka yango ke eza deya bien te. Ma ngai naa soda, nauti bazamba yo, eya obebisa, eya otraumatiser nga pamba. Nde esengai mpena nafandisa mémoire na ngai. Vie eza mpe moko, eza mibale te. Ok, mais nini quand même oyo Lokuta mabe te. Nayebi eloko te, nayebi mpe eloko moko te. Mais bato nde nayoka masolo mpa bato, nde lokola nayoka masolo mpa bato. Oyoka nini? Bayebisanga ke JB apesa masanga na l'heure aviolaka mwana, apesaka mbongo mpo babomba makambo wana. Ndenge nayoka sikoyo, nga mpe papa nde nake kuna: JB viola ye mwana nga, pesanga mpe mbongo. Pesa ndenge mama ake asengi mbongo, nga mpe papa asengi mbongo, esimba te. Ngai faut na garder honneur na nga. Eloko etindi ngai nabima na écran oyo mpo naloba, mpo namoni ke trop eleki. Po soki naa na posa wana aza koko na ngai. Balobi le linge sale se lave en famille. En famille. Très bien. Mais sikoyo e, makambo oyo ekoma na ba na ba tribunaux ndenge nini? Nanu tofandi na famille te tosolola. Ekoma o ekoma na ba avocat ndenge nini? Nanu tokomi na famille te tosolola. Ba oyo nyonso bazotia makambo moto, bazopelisa moto, baboma moto. Nga papa ninga mo ngai yo naza. Donc oza prêt lelo yo moko ozwa charge makambo nyonso tu olandela yango ngai papa na ye. Okay. Nalingi nazwa charge ya makambo nyonso wana mpe nalingi nakutana na ye moko président JB abengela nga mama cadette aya wana mpo mama ngo akima nga namonaka te. Nalingi a partir ya ye lere tokofanda abengi ye aye wana bongo batuna biso bamituna na ye esika moko mpe. Koma mama no nani? Koma mama na nga tonti cadette. Koma papa na yo? Koma papa na ngai tonton José. Bon, olinga oli Amema bango wapi? Amema bango pai ya bokilo na ngai po epa JB. Okay. Ayebisa bango ke papa ya mwana nde oyo, mais oyo ngai moko le papa mwana naza mokolo moko te nakenda pa JB, mokolo moko te boye, mais nayebi na mutu na ngai ke JB bokilo na ngai, c'est tout. Nayebi ke bokilo na ngai. Oyeba pe lisolo ke mwana na yo ke ozala na koko moko. Oui, namona koko wana mokolo oyo nakendaka nakutanaka na ye oyo asombela nga fanta, namona koko wana Brunette auta osukula ye wana, eh papa bonjour, eh papa Bruno nazoya tosolola. Mama ne lokola ye motema moto nde alongolaki nga na mwana. Donc jour okomaki tozonga mwa moke nsima, jour okomaki namoni mpe koko na ngai Brunette bapesi yo mpe mbote. Oui. Ayebi ke papa Bruno. Oui, abengi nga mpe na papa Bruno, apie nga mbote. Oyo na oloba nyonso Nzambe aza témoin. Na okosa eloni. Eloni na wela. So naza kowela nde jiba linga omona nga pa na ye te. Nake luka ye, nakende lela. Te. Mama lokola isolaki nga, amonaki ka azwi vie. Azwa mwana, siko bao réclamer mwana. Apesa ye mwana pa JB. Siko mwana ngo apesaki ye kaka boye. Sans que ngai koko na ye pe nayebake koko na ngai ke esika boye. Mais fallait nga pe papa nayeba te. Ke ah koko na ngai aza esika boye. Siko soki ba makambo ebimaki te, ngai nalinga nayebake ba makambo eza boye boye boye. Mais papa Bruno, est-ce que après te naluka te. Naluka te vraiment po namona maman acte asala déjà namonaka ngo ke eza déjà bien te. Mwanga na soda. Nauti bazamba. Yo ya obebisa ya automatiser nga pamba. Nde esengai pe na na afandisa mémoire na ngai. Vie eza pe moko eza mibale te. OK. Mais nini quand même oyo lokuta mabe te. Nayebi eloko te. Nayebi pe eloko moko te. Mais batu nde nayoka masolo pa batu. Nde lokola nayoka masolo pa batu. Oyoka nini? Bayebisanga ke JB apesa masanga na l'air aviolaka mwana apesa mbongo po babomba makambo wana ndenge nayoka. Siko nga pe papa nde nake kuna JB viola ye mwana nga pesa pe mbongo. Na pesa ndenge. Mama ki asengi mbongo nga pe papa asengi mbongo esimba te. Ngai il faut na garder honneur na nga. Eloko etindi nga nabima na écran oyo mpo naloba. Mpo namoni ke trop eleki. Po soki na na posa wana aza koko na ngai. Balobi le linge sale se lave en famille. Très bien. Mais sikoyo makambo oyo ekoma na ba na ba tribunaux ndenge nini? Nanu tofandi na famille te tosolola. Ekoma o ekoma na ba avocat ndenge nini? Nanu tokomi na famille te tosolola. Ba oyo nyonso bazotia makambo moto, bazopelisa moto, baboma moto. Nga papa ninga mo ngai yo naza. Donc oza prêt lelo yo moko ozwa charge makambo nyonso tu olandela yango ngai papa na ye. Okay. Nalingi nazwa charge ya makambo nyonso wana. Pe nalingi nakutana na ye moko président JB. Abengela nga mama cadette aya wana. Po mama ngo akima nga namonaka te. Nalingi a partir ya ye. Lere tokofanda abengi ye aye wana. Bongo batuna biso bamituna na ye esika moko. Pe aya na ba papa ayaka na bango wana. Oyo ba papa Jean na ba papa José. Oyoka déjà lisolo ke ba présenta ba papa mosusu. Oui. Epa JB. Oui. Naokaka po de nalandaki yango kaka awa bana kutu etombokisi bana mpe bango kanda. Naoyoka ke soki papa José. Papa José. Ah papa. Mais wana leki na biso akoma papa okomi papa José. Ngabi ngabi. Donc makila na yo bapesi pa mutu. Bapesi pa mutu mosusu. Esalama wapi? Toza ba africain. Yoko okaba makila mutu pa mutu mosusu. Toboyi te nazalaki incapable mpo nakendaki bitumba yo ozwi mwana obokoli ye. Ali faut lia tina mokokoli. Te ezala bongo te. Banza London TV.